Bilembo nini tokoki komona moto oyo aza mopakano? Mopakano, selon la Bible, azali moto oyo ayebi Yesu te. Atambwisaka vie na ye ndenge alingi. Basini tokoyeba ke moto oyo aza na Yesu te. Tokofungola ba Bible na biso, tokotanga na Galate chapitre 5 verset 16 21. Wana bazotalisa biso bilembo ya moto oyo aza na Yesu te, mopakano. Motuna mosusu, chretien elakisi nini? Chretien azali moto oyo aza kati na Christ. Ayambi Yesu na bomoi na ye lokola mokonzi mpe mobikisi. Basini tokoyeba moto oyo aza chretien. Tozongi.